Oui, mama Kato Bofenda, hein? Mokonzi ya Bundes na Allemagne, babengaki bongo, babengaki bongo. Oui, tu lui dis que non, c'est de la part de docteur Guy, hein, gynéco obstétricien. Ok, merci. C'est pas un problème. Oui, un instant. Ah, Kota. Ouais, bonjour maman. Bonjour. Bien papa. Ok. Voilà. Vous allez bien, hein? Oui, ça va, merci. C'est quoi vous attendez? Non, papa, bien te. Parce que nzoto soki elingani, il faut oyoka yango, sinon te soki moto azobela, azosentir maladie te, c'est déjà dangereux. Bon, nakoconsulte yo kala mingi te, tonatala comment est-ce que ça évolue déjà. Je t'avais recommandé kokende na la Providence. Okendaki, non? Oui docteur, nakendaki na ye na D'accord. Abai napesa yo moko, yo mondo ko. Ok, fongola yango avec un plus fermé. Non, aben apesi nga ka bongo, abi nanga yo mondo ocomprendre makambo kaka. Ah. Ah, mama, boyaki l'autre fois na tanti azako otaki poto wana, otaki Londres, Carmel Moulumba, c'était ça? Oui, c'est ma tante. Aye te lelo, Carmel Moulumba. Carmel Moulumba. Ah. Azalaki brillante, hein? Elle est très gentille. Oui. Azonga déjà Londres? Non, azonga na pokwa lelo. Azonga lelo? Ah. Oh, tu l'as salué de ma part, hein? D'accord. Bon, maman. Oui, papa. Nzambe aza monene, aza monene vraiment, parce que omoni bato ebele bazotambola na mokili, baza na bonne santé, mosusu baza na, ozomona baza na basouffrance misusu. Tu vas voir bato ya sorte na sorte, mais koyeba mpena motu esengeli bayaka kokutana minganga, koyeba mpenza santé na yo, kolinda nzoto na yo, ezali koconsulte la médecine. Alors oyo osali, il faut mpe oteya na bato mosusu, comprendre ngai, parce que ndenge oza na, oza na esengo ke soki ozokutana na minganga, minganga bazozwa charge ya santé na yo, tu peux vivre très longtemps dans la vie. Maintenant, na oyo etali maladie, na oyo etali bainfection, na oyo etali, c'est ce qu'on nous recommande: si tu es marié, il faut être fidèle à ton mari. Soki olingi osangisa nzoto na moto, il faut te préserver, comprendre? Soki mpe olingi te, tu peux t'abstenir. Vous me comprenez, maman? Oui, docteur. Tambola bongo, tambola bongo na bongo na yo mpo ote sauve, osauve mpe bongo ya bato mosusu. Moi, le docteur Gingumbi, je me décide nakoma assistance na yo. Merci, docteur. Je prends en charge ta santé. Merci, docteur. Docteur, est-ce que barésultat, barésultat? Barésultat eza bien. Merci. Eza bien, eza que tokuti na makila na yo eloko moko oyo ekoki kopermettre ke ozala makasi ya komibatela et puis obatela baninga. Docteur. C'est que omoni Non, comprends te. Non, batela baninga. Il faut koyeba komela bakisi, il Docteur, sois clair s'il te plaît. Comprendre te. Te ozali résultat eza positif. Eza positif mais tokozwa charge na yo. Quoi? Positif. Donc, naza malade. Ayi docteur. Eza malade. Non, dis-moi, docteur. Ezala clair, docteur. Eza malade. Eza malade. Tokuti virus ya. Ya nini, docteur? Mpona papa nakufi, Nzambe nanga, Nzambe nanga, ezolinga mpo nini? Ngai Nzambe osalanga, ngai Nzambe nanga, nakufi, nakufi nanga Nzambe. Papa, papa, nakufi nga, nakufi, nakufi, osala Bota, nakoka te, nakoka te, Nzambe, Nzambe nanga. Nayebisi yo, soki omeli bakisi. Te, navivre te, dota, okozanga, dota, okozanga. Dota. Mbongo ya bato oyo, soki osali ba acte oyo esika ekosala, tu as intérêt ya kozala kaka ndenge ozalaka, tu as intérêt ya kozala kini. C'est déjà arrivé, on va prendre, Jésus. On va prendre en charge ta vie. Mama, mama, mama akufi, Nzambe, Nzambe nanga. Osepela lokola lo nabi na obima te, na osepeli. Bongo nde tovandi be mabe, nde tovandi be mabe. Ope esaka bien heure moko ovandi na mobali no toute la journée, bovandi tosimbasimanga, ça me fait du bien, eza bon. Moi eza tendresse ya mobali na ye, mwa caresse ya mobali esaka bien. Age tokomi nango. Age nini? Yebisanga, towana na tokende ti. Tokende wapi? Tozokende tokosida mwana. Tokolisa mwana ye na problème te. Donc mwana eza fruit ya bolingo na biso. Siko ye nde moto alingai ya koempêche sentiment oyo ngai nazwa epa nango, eza na sens. Olembaki ete mama Gisele Munganga obandani kala. Oh, Gisele Munganga balobi ye nde mama Gisele Munganga, balobi ye nde nalemba ye nde yeni azolinga atindelanga biloko, asalelanga mwa koli na nga, atindelanga lokwa Karine Manesa azoya. Mikolo euti oleka oyo makambo akosala ngai. Basurprise. Surprise oyo na papa nazwa 200 tia carburant, zwa 300 tia carburant. Sikoyo oyebisanga mwasi ya boye aolalaka na mémoire ya bato, olamuka na ye, ozolala na ye. Donc lokwa Karine Manesa azoya, azotindelanga biloko pa Karine Manesa. Mosusu ye wana Karine Manesa. Aotindela. Abwakisi na likolo. Daddy. Abwakisi mobali nanga na oyebisa na likolo Karine. Na oloba na Maman, je pensais que c'est Non, naza na. Justement. Chérie, omona ndenge azokoma. Azokoma ndeni? Oh, dis, s'il te plaît. Je fais. Hein? Non, il faut pas être comme ta mère. Non. Je veux pas. Aza na taille noa bien. Aza nde na taille bien, mama, tika mwana nga. Nakonda, maman, je comprends pas papa. Eh, pardon, nayi mama wakonda te. Bamosusu bazozwa yango tonga, yo ozwa yango ya grâce. Amen. Eh, tu vois. Un petit tour. Un petit tour, papa. Argent poche na esili. Je ne pleurais, maman, nayebisaki yo ke naza mbongo te, non? Alobaki mbongo esili, ngai nabosana ekoyebisa. Non, tu dépenses trop. Mais c'est ta fille. Ok. Va me na chambre, il y a 100 $. T'as un portefeuille dans Ah, merci. J'ai dit, tu prends 100. 100 $. Je dis bien, tu prends 100. 100 $. Nous avons mon niveau. Ok, je vois ça, c'est un. Meilleur papa du monde. Tu prends 100 $. Meilleure maman du monde. 100 $ seulement. Je dis bien. 100 $. Nayebi montant. Eh, t'as dit juste 100 $. Meilleur papa du monde. Nayebi montant, ma fille. 100 $. Tu prends 100 $. Merci. Pour moi, c'est ensemble. Ah, dis, laisse-moi. Pardon. S'il te plaît, s'il te plaît, mon amour, s'il te plaît. Regarde ce que tu fais. Tu vois? Osiliki te, so napesi mwana mwa sambo ogangi, wana osiliki. So napesi mwana mwa sambo osiliki, lelo osiliki te te. Ok, bye. Ah, je vous adore. Ntango obala nozaka lokola. Tu as eu combien? 100 $, Daddy. Pourquoi tu es sensible? Bye. Attends, laisse-moi. Nabi? Kotikanga te Yawe, kobwakanga te Papa, pesa ngai makasi nayeba kolonga bitumba na nzela. Kotika ngai te Yawe, kobwaka ngai te Papa, pesa ngai makasi nayeba kolonga bitumba na nzela. Nzela. Bonjour Anissa. Etondi na nzube nzela nakotambola. C'est depuis quand? Maman, maman, c'est là, là, c'est là. C'est depuis quand? Jésus. Non. Non, bon, quand on va pincer. Non, c'est nini, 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 maman. Oh, tika, ba, omela depuis quand? Comment omela? Comment omela depuis quand? Petit non. Vie au thé. Oui, comme dans ma cigarette, whisky, mamie ça. Beti, tikanga na mela. Problème eza nini oyo etindi epuso na makambo oyo osala nanu te, ma chérie, depuis toyebana, depuis bomwana? Tikanga na mela. Omela mpo eloko nini ekomeli yo? Vie na nga sika nakomi nango. Vie ya sika okomi nango, omoni biloko epesaka solution te. Cigarette, whisky epesa solution te. Au contraire, omema bamalade ebele. Ma chérie, qu'est-ce qui ne va pas? Nini kasi? Yebisanga te, mamisala ngai. Osala eloko te, loba osala eloko. Ngai nayebi osala eloko te, osala no mabe te, osalaka no mabe te, ma chérie. E Yesu, e Nzambe, nasali nini? Makambo boye te, mamisa, pardon. Nini, nini, ma chérie? Non, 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 non. Osala nani boye, ma chérie? Problème eza nini? Nini ekomeli yo? Lobi tozalaki bien, tokabwani bien, lelo koma babiloko. Mama na ngai, sikoyo esanga après kwiti nde ozwi solution. Mpo ekomeli yo te. Nini yango ekomeli nga te? Kasi yebisanga te, mamisa. Nzambe akondane nga, nasali nini na mokili mpo kaka nga? Mama, nayebi te soki condamnation ngo nde eyeleli ngai. Nzambe, nasali nini? Te, eza problème nini? Depuis nayaki, vraiment, tala ete otie nga. Te, ete Nzambe na ngai, nakotika te nde nautai kobela mikolo oyo. Sisi. Oyebi nde na bandai kobela deti. Nayelaki antibiotique, nayelaki. Nakendaki mpe docteur asalanga examen général. Docteur oyo nakendaka kuna, gi oyo azalaka na 24, nauti nasala mpe baexamen nanga mpe naki récupéré résultat lelo. Résultat na petit petit eza te, mama, naza te, naza na sida. Beti, beti nanga nakufi. Vie nanga, vie na ngai, vie na ngai, Nzambe. Oza na libala kitoko boye, biloko eza kuna kati. Lobi papa aliaki te, okola mino lobi aliaki te, azwa biloko atikaki. Kendeka na kwango te, mama efaka ata mokolo afuni balobi nango lobi biloko fufu na biloko wana. Mama pardon, tikaka nde navandi boye. Pardon mpenza mama. Hein? Mpo nini obimisa elongi na ngai ekoma elongi ya libabe moko boye? Elongi moko badefaka na bango mama, yo otindaka ngai, ngai nde nanyokwamaka. Yo ovandaka, ngai nkombo na ngai nde moto ebimaka kuna. Mama naosala yango te mama. Ngai naosouffrir nde naza. Na mwa moke nakomi na baproblème na motema na ngai na cœur na ngai. Pardon mama, s'il te plaît, otika. Naosunga so na ndako mpe otali bien ozala yo mwa mwasi. Yo mwa mwa mwasi okokuta mpe na libaku mpe ya mobali mwa malonga mpo ye mpe famille mpe longola bamisère oyo. Mama mwana mwasi. Okelukele wapi? Nalekaka na nzela natelemi ke mobali ya obalanga mpo atona mpe ya pasi. Eh mama, pourquoi olinga opesanga pasi? Tika kaka esili, tika na yo, tika. Tika na yo. Ah, kandi na leta bato alobisaki. Na age na olelelaka nga nza. Nga na fana eze pa papa na nga na bino tozwi sushe tobakisa lisu papa. Ata mwa mobali elaka teka yo. Yoka soni. Bo mama oloba na nga bongo mpo ani? Eh? Nga nde na na motema te. Tebu. Faut nakota troisième groupe. Hein? Faut nakota na troisième groupe, nasala interro ata na troisième groupe. Soki na ratango mabe. Faut nasala yango, faut nasala yango te mabe makasi. Professeur na biso wana Ilunga Ilungukama akomi premier ministre. Atikeli biso sikoyo assistant na ye. Donc assistant wana soki soki ka orate kaka interro dispensatoire wana esili akole yo zero. Mais Bobi funa futa 45 000 francs wana. Ya kolia uta ekola fufu ya 2000. Quand tu es en train de maîtriser mes études na ekola fufu, c'est quoi ça? C'est quoi cette barbarie? Maman, asala nini? Asala nini? Asala nini? Mobali na nga abenga ata 45 000. Baloba makambo oyo nga na moto ya 45 000 yango wapi? Moto ya mwasi kitoko. Mama, tikala na mwana. Parce que tu as préparé un terroir boutou, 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 boutou. J'ai vraiment beaucoup révisé. J'ai vraiment beaucoup révisé. Et maintenant, na ko bakangi babanyokanga banda portail ya université. Moi, kuta ko accéder kuna na auditoire eza te. Hein? Maintenant, si j'ai raté cette interrogation dispensatoire, et si Ilunga comme déjà Premier ministre, kuna tikeli so assistant na ye, vieux Botolo comme wana. Theresia. Papa. Soko ti bana bakoma na niveau oyo nyonso oyo ngai nakozongisa yango pani ngai na mpasi na ngai namesana na yango me notangaki kalasi okomaki tini suka mpasi wana voire meme ata mama na bino ntango bazalaki na bomoi alingaki te bino ata mokolo moko lozanga nzela ya kalasi mpo metulala na nzala mpo nini ngai tata nazalaka kobunda bongo bana oyo ti bazalaka moke ti lelo oyo ti lelo oyo ti lelo oyo bakoko na ngai ti bakomi na niveau oyo papa koko zela na zela tata oyo ebombesaki frigo oyo awa oyo ebombisaki biloko oyo nayebisa ye komisa soku alukela ngai ta soko mwa ndambo ntango akoya kokamata babiloko ni ye oyo ezali mabe. Papa banda jour wana soki azozwa biloko azoya na ye te yo otyaka motema epai na ye na bino eloko abomisi biloko ewumeli ata televizio na ye na ya nsima te ekomi nango mabe toteka yango ti eza na kati ya lopango tosali ozokangakanga baplace yo mpenza ndenge na yo yo moko okoki koluka ata moye te oluka ata saki ya makala ata ndambo osala systeme ndenge bamama bakoma kotiaka na basasi wana otia ata libanda Telege na live oza nango na bakoko na yo moko ngai mpo nabundaka mpo na koluka ya kolia na kati ya ndako oyo apres naza koya nayukaka yo oza olobaka na mwana makambo nani Soso nazo rater ba interrogation ce que travail on en ça mémoire on en défend na ndenge. Papa soso na 45. Ngai aza eloko moko ya Soso oza na lelo sikoyo na sani sikoyo hein. Cinq années maintenant comme ça mais keka na poubelle ka boye. Hein? Ah. Papa 245 000 ozongisa. Radio bato, radio bato, radio bato, radio bato, radio bato. Okotikaka eloko yango mpe kaka te ntango ekomi lokola depo a ekomi mpo otya mpe salite. Radio bato bayokanga wapa momoyibi. Eza biloko yango endire bayibisi yo ke biloko yango eza ya ngai. Omomona oyo towa mbanda na Je peux pas vendre ça pour je dois rater une interrogation dispensatoire pour 45 000 francs. Hein? Tout ça. Cause eza ya mama ni bino. Puisque soki tata na bino azalaka responsable. Mais bino bana loza na niveau te. Mpe tomona ye te, nayebi ete mama lakisanga te papa na ngai namona ye te. Yo na age oyo ozosengaka lisusu oluka tata. Baninga bazolukaka évolution, yo ozoluka tata. Nga na ndako bolingaka ngai te, mais Nzambe akosungaka na kozwa vie. Balingi na bango ndambo te. Être médecin, c'est pas facile. C'est pas facile. L'OMS azotondisanga kaka baprogramme sur des programmes. Ekolo oke Goma te. Non, Goma, c'est terminé. Maintenant, il faut dans grand Kassai, donc je veux prendre. Toujours Kassai, projet à Ebola. Non, maintenant c'est pour il semble que la RDC maintenant azo battre record na taux élevé ya VIH sida. Ah ok. C'est la RDC. Bon, maintenant, qu'est-ce qu'il faut faire maintenant? Rosie! Rosie! Oyo, oui, olobaki mokili eza mokie. Ça va? Ça va. Obina otala nga bi o LP. Akenda poto. Ah non, je suis toujours là na Kinshasa. Nayaki kotala copine na nga awa. Nakati kutu epa na bino. Pamela Kabeya, mwasi akade mongo osala, bavandaka awa lupango na bango. Nayaki namona bango. Rosi, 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 okoma nani? Okobali? Okomi na bana combien? Oyo olobaka fo na bala Est-ce que nabali te? Naboti mpe te. Alors c'est quoi? Nini yango boye? Ka ndeka tozala kaka ndeka oyeba ngai. Boni public bonganga no tonton na bino aza na Canada, mwana mama Gisele bonganga. Bakende na bango te, babengaka biso te. Modèle banda kobenga mingi. Moto abengaka yuyuma Nzambe motema mayesu mayebo na Canada. Bango nde mo basungaka ngai. Mama baza na bango distance ezali. Koko na bino. Koko Sudiata. Ah bon? Azali, toza na biso. Venir. Dites à maman, maman c'est encore le nom, maman Thérèse. Eh, maman Thérèse. Voilà. Dites à maman, si on a eu temps, je vais passer. Eh, Rosie. Eh, ma copine. Eh, bien, bien. Oui, ma maman base, ma maman base. Maman Eko, baza. Maman Iris, maman Tete. Maman Karine Okako. Vraiment, na maman Lydia, maman Lydia. Baza bien. Baza ko exista kaka. Ezali. Biso bazongisanga ko. Bazongisa nga na zali awa. Je suis là, na wazaki te. Eh, bazongisa yo. Ma chérie, na sepeli na oyebisa bango vraiment. Non, ya na ndako. Expliquer nga boza siko wapi? Toza kaka esika biso ozala kuna na place oyo nayeba wana bozala wana. Kuna kotali kuna manzengele. Toza kaka wana. Ma chérie, naza mbongo mpenza te. Futaka transport. Nayebi te. Pele transport, ma belle. Ah, bisous. Komiselanga babizu ya mama ya bato nyonso. Soin de toi. Esanga bien. Non, ya, je vais passer. Non. Mais c'est à féliciter Misha, la patronne Bilaka, na Anvers wana, ayebisi nga. Misha akoti anga répondeur 4 fois, anyali suta. C'est vrai. Oui. Ah ben, là, informant azo aosala barbecue le 6, je crois le 6 juillet. Ah, na Kin. Te, aosala yango na poto. Aosala yango na poto. Na poto kuna le 6 juillet, soki bato baye barbecue, basombi ba biloko, ba mbongo wana. Oyo bato basomba biloko, soki oya azwa yango mpona apesa ba orphelin. Mais azalaki na projet wana ONG depuis kala. C'est ça. Mbongo déjà a lancé une sortie officielle. Oui, sortie esalemaki donc. Mais informé nga te. Ozalaki mpe na Kin te ça. Ah, omona moto mabe. Non. Lalala to na sorti mo foto ya garçon moko totaka ye na mutuka hôpital babengani ye, donc fo ya zwa ye atinde inde ake traitement. Donc nakopesa programme wana oya tokende na siège omona na ye. Ça va fort, opesa ngango ma le plus vite possible. Mais na informe kaka kino mama to stress atinda ekoli nakezwa nakopesa yo eloko na wana. Ok, siko naki agence nano okende agence, oui. Papa, mais makourse yango masolo yango tosololi nao te, fali tosolola mama oke agence. Tozalaka chaque jour te. Sam, tozalaka no chaque après agence tokomonana tokosolola. Faut savoir que toza baresponsable, bamasolo oyo tosolola. Oyebi mo boye ntango komi. Attends, sikoyo esalako mingi soni ayebi soki eza responsable. Attends, oh, sikoyo foni. Ngano sona balaka responsable ngano. Il y a d'autres responsables, baza ba responsables mal organisés nde ba biso. Mon cher, je te laisse. On s'appelle. Bon, ça, mais so otika agence oye tosisa masolo. Responsable. Mal organisé. Mais je vais organiser ma vie d'ici là. D'accord. Ah, allez, à plus de bonnes choses. Hein. Bonjour. James. Chou. F. John. Oui. Bien habillé, maman. Merci, papa. Ok, viens, comment on a ok. Non, maman, ça l'a Ok, d'accord. Mais. Responsable. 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 Très bien organisé. Nini Likolo tellement bolingo nde ekomi makasi, bamobengaka responsable, c'est-à-dire nakomi so tovandi na bango quelque part, nazwaka elongo na ya tie tout droit, nanta ni gauche ni droite. Et dis-moi, boni vanda non boni. Vanda vanda nini nafanda. Ba docteur abeli. Docteur ayebisi ngai malaria. Malaria. 3 plus na typhoïde, fo na examen, nazwa ba traitement, fo nakende soki batraite ngaka na hôpital. Tu sais, nga na prophète, omoni ba forte fièvre wana osala na butu jour tolala yo wana, naolinga nasimba yo, naoyoko moto, na bando okanisa moto odégage chaleur ya bolingo, mais na bando ocomprendre eza ba forte fièvre enyakisaka ya basymptôme ya malaria. Mais tu avais raison, maman. Er kutu nakomi docteur ayebisingaka eza malaria, ngabi o mon mari avait raison. Apesi ordonnance? Non, ozwa traitement na hôpital parce Bon. que eza 3 plus, fo bapesanga traitement na bango moko na après nde naomela bakisi après. Barésultat? Barésultat napesa eza na ndako, natika na ndako. Oh, mais toi tu viens de l'hôpital ou tu Mais oui, naleki na ndako, natiki yango na ndako. Moto akopesa mbongo ya bamama nyonso, c'est moi. Oye olakisi nga biloko et puis oki otiki na ndako, yo banino na ndako tiki. Mais est ce que eza problème mpo monaka barésultat? Nga na biso ondimi kwa nga te, chéri. Mwasi na nga obela oyo nga na oyoka souci azwi na ye, c'est pas grave, c'est pas grave. D'accord. C'est Lobi pas grave. naoyeloba résultat lobi, d'accord, naoyeloba résultat. Emela bakisi yana très bien, ok? Malaria eza maladi oyo ezoboma. Nalembi. Comment? Je suis fatiguée. Oloko oza na malaria na tokovanda ndambu te na chambre. Non chéri, sela ati lomona liaki. Eolia. Pardon. Sikoyo olia sangasanga ni pâte na omelette bien. Te, omelette te, sela te ata mipanzi kakali. T'as changé. Nakanisi ondire oyebisanga biloko olinga nalamelo wana, okobela oboyi no biloko wana. D'accord, nakita natala fia na soki oyo ateka biloko so ateka. Osomela nde malewa. Président bakende obi koma benga responsable, mais salanga mpe responsable, je suis un grand garçon. Nalukaki ata ndenge nini ya koyiba koyebisa ye à propos ya makambo ndenge ezolekelaka Dacosta makambo makasi. Sikoyo alobi nini? Alobi ke namoni ye na retard ntango abengaka nga wana fale nakenda, aza kozonga na ye. Nayebisi yo, nayebisi ata beki bisiki ndobika na misu kutu ya maji na molita, nayebisi mabeti bisiki ndobika, nalobi ke mama sofu Nzambe asali ata ntango kokoma lukela biso, puiske ngai nayibi avenir ya lobi ezalaka pa ya bana mpe ngai natiaka. Beti bisa bosaki nga aza camarade na ye, ekoma te nasengi yo basunganga te eloko ya moke, akoma kaka koboya baraison. Malamu kutu yo osenga Beti, Beti akopesa yo, mais soki Therese abengika Beti. Abosana. Ezali nde ya ngai ntango akomaki, ntango ayebisaka ngai epasodia tansu ndenge nini obangu ye na fete nga mpe nzuka nabosanaka na ngai kobenga nga kuna ye na ye kokende wana naye kokuta ye nde na maji na molita nakuti maji azalaki wana ye kutu nga nazokoma ye mpe aza kokende. Kasi bongo nakamata ye bongo nayaki na mwasi wana eutaki nde na maboko okomelanga makambo. Nga na bombili oyo eloko. Okokuta nga beti bisi na jina modita oyo lobi na nge eloko moko papa oyoka nga soni soni oki kosenga bango lokola nga malema bakokabela nga mpe bilamba. Yo oza moninga na bango, bango basi tala ndenge Nzambe apambole bango lelo. Nga nayokaka yango balobi ke mwana mwasi oyo mpenza azali mwasi ya solo, fafungola eloko na ye mpenza, ozomona ke bazokotaka, bazobimaka, bazofungola yango na mbongo papa, naata na mbongo. Coiffure, sokufangoli butiki, bato bakoya kokota kobima te, kaka nalazo oyo dépendra. Pepe, tala oyo motu aza mbongo ya tikanga. Motu aza mbongo azala na mwa lolendo moko boye, biloko olia. Yo bambongo na mibali bapesa bato na ndenge mabe, outi bakata mabe, bapesa mbongo, nga nazwa nga lia, mama akufa nzala. Yo olingaka nga epesa mbongo na ngai, omoni yango Papa, $10. Pepe. Merci, mwana mayele. Mwana azalaka boye. Soki mobali akabi mwa mbongo boye opesi. Mama, yo tiaka mama mibali na liboso nanga pwani. Camarade nanga Elbi Mbui. Nde tokutani na camarade nanga kala. Tokutani na nzela. Nde na expliquer ka te nde esali pasi. Camarade na ngai. Ya na kasi kutu mobali. Camarade akokabela yo lelo, lobi akotika, mais mobali to ozala ya mopesa yo. Ocoki oza na soni te, moninga mwasi apesi yo mbongo, ozwi te. Bona boya papa, $10 dollar. Mbongo ya malonga ezalaka nde mwana mwasi apesa mwana mobali eza na valeur, mwana mobali apesi mwana mwasi eza na valeur. Yo moninga mwasi apesi yo, okamati mpe oyoki mama kokwe kochange nga kombo pepe, bakisa kale, bakisa kale, tie pepe ndombi, tie ndombi opetu mpo osepela. Moninga apesi yo mbongo, mbongo wana soko azwili yango na nzela nini? Ya kindumba. Epuis eza mbongo ya kindumba, elongi ya dollar wana ezomona ya kindumba. Sanga nde ilata ngai na nzoto mbongo moto ake kozwa na kindumba. Moninga mwasi apesi yo mpe mbongo mosusu, ozwi mpe. Mwana mwasi epesi yo mbongo, ozwi mpe yo mpe mwasi. Soki ngai nde oyo mama olingaka ngai te. Sokolo kolia soki kozala dongu dongu lukulamba nga lotilanga kaka koto yimbisi ya kokauka oyo reste wana. Na nyonso nga nalobi, na nyonso nga nalobi. Kasi bacolo dongo dongo te, supu bacolo dongo dongo te, supu dongo dongo ekota keta mbisi ya kokauka. Mama, pesa mbongo po camarade na ngai akabeli nga mbongo, bino bomoni yango mabe. Mama, pesa kasi. Mama nana, pesanga mbongo. 16 500, 16 500, lelo moyaka 5 000. Yesu, Teresia, Teresia, ozali mama, tata ya bana oyo, tata ya bana oyo ti okoma ni niveau oyo, tata ya bana. Teresia, Teresia, osalaka tata ya bana oyo nini? Ti bana ezala ndeke, bana bakoma ti bakola boyi, bana tata, tata te, tata, tata te, mama, mama te, mama oyo ozali tata azali te vraiment. O Yesu, ntango yango ya kosala bikamwa, ngonga yango e papa yaka, aleluya. Ngai nalela, o Yesu nalela, o ngai nalela, mwana Nzambe nalela, o. Kokosa bino azali te. Nani akokosa bino na mboka oyo, na mboka oyo ti bokóma na age oyo, na pasi oyo ngai namoni mpo na bino? Bomoni mpasi wana te, me nakamati bino na Kinshasa, nakamati mama na bino akufi na maboko na ngai boye na hôpital. Papa. Non, laisse tomber. Oh. Mais ofandi to tosolo siko kuna ke omona nde mama kuna. Nazokanisa pasi oyo ngai namoni nakamati bino bana mike na Kisasa na ye na bino na mboka awa ti bokomi na age oyo boza nango moto akosa bino te ngai namoneli bino pasi me na mboka oyo baza kotonga bino e bana iboto ah, otali bana boye olobi antuka oyo basi oyo nzambe akela na mboka wana kotonga atonga mabe o babotika biso kaka na Kinshasa te pwani n'importe quoi libwa bato ya poto n'importe quoi ngai mama na bino akufi vi na ngai ya pasi natika bino na kisasa ngai kobokola bino banoko na bino mitema mabe bapapa leki na bino mitema mabe soki natikaka bino kuna mbele na minute oyo esi bokufa nde nalokoti bino naye na bino na mboka eza bolingo ya papa na bana na ye ntango ngai nabuti yo nathalie nabuti yo mwana liboso na famille yo omoni te na mboka oyo oyokela bino motema likunia pourkui lingala na bino ekokani na oyo ya bango te lingala na bino na ya bango eza ndenge moko te mama bokomi mikolo na mboka oyo bokuti kisasa boyeba façon kovivre bolanda vie ya moto te bilobaloba bato bokota te oyo yeyo kuna ndako eza kotala liziba ndako wana etengama na finga biso banduma mpo wani papa renate kuni kofinga ndako ya ndenge etengama omona ya biso te boya finga oh, banduma oyo appartement abali te aza ndumba yo ofinga ndako ya ibutu oyo appartement te papa ngai nabala ngai nazonga na ngai kinshasa na obala mpo na mboka namona mobali obalajour wana motu moko ya mutu papa batemba tosolola tosimbela matama bango te bible eloba chacun pour soi et Dieu pour tous. Yo kipe makambo na yo kolanda moto te ngai nakoli na Kinshasa nabuti bino na Kinshasa me nakamati na ye na bino awa eloko nabengeli bino bozala na bolingo bozala na koyimayima te makambo ya mboka oyo bolanda yango te bokipe makambo na bino eh, bino omonaka ndako na ngai natonga ndako oyo eh, papa bafingaka ndako na biso oyo appartement te eh. oyo appartement mpo na mboka oyo bato mosusu oza kolala na zamba kuna na se kuna ndako esali te me ngai natonga appartement oyo mpo na kofanda na bino ngai nazalaki na motu moko ntango nazalaki na kisasa kala azalaki mwana mwasi ezalaki likambo ke boye eh, papa Ah, otongi ndako oyo bien nga mpe namoni yango na chine ah. namoni yango na chine namoni yango na chine ngai nalobi ngai natonga ndako na kisasa te yo eh. omoni na chine me ngai natonga ndako na ngai na mboka okomi na mboka otali ndako ya ibutu te lopango boye oyo nyonso ya ngai ye me na kisasa ezali te papa boti bana basi ya kitoko kopo oza na besoin appartement okozwa okutu te oangarde oboti basi bataye. Namona angelo central donc ti nazomona lelo avandi na mobali na ye kasikasongo naomona baconseil naza kopesa ye seke eboti mbuma. Même pas, même pas. Oh, soki otikali na droiture na yo esala honneur ya ngai na papa voilà. na yo. Et pourquoi kozwa camarade oyo aza inférieur ke yo? Vraiment. Nga ta na ndo okola ta nazotanga so naza na troisième naluka bacamarade ya quatrième. So na passe quatrième naluki bacamarade ya cinquième. Mwa bato baleki yo na mwa niveau. Voilà. Yo mpenza oza na niveau ya likolo okozwa moto ase mutu moko non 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 non. Opesa nini po obakiselo nini? Non non, je regrette beaucoup. Arrête, ne parle plus. Arrête. Oui, allez-y. Arrête. Allez-y, Daddy quoi? Tu veux parler quoi? Daddy quoi? Tu es là pour écouter non. et non pour laisse, dire que maman, maman, tu veux dire quoi alors? Laisse-la, laisse-la. Tu veux dire quoi? Juste, je vais vous poser une question. Allez-y. Papa, j'espère que oza plus âgé que nga, boza ba parents na nga, botangi boyebi la signification ba mots peut-être plus que nga. Essaie un peu de m'expliquer basse classe, c'est quoi? Ou bien moto Hey, eh, tais-toi. Hey, eh, tais-toi. Tu veux savoir basse classe? Attends, je vais t'expliquer. Omoni basse classe, eza une fille légère. Eza une fille oyo, même devant les hommes, asekaka pamba pamba, elle parle de n'importe quoi. Donc, ayebi ko se, ko, ko se respecter te. C'est ça la basse classe. Ozali na besoin koyeba. Soki oza la fille, écoute-moi. Encore un mot, je saute sur toi. C'est bon? C'est bon? C'est quoi ça? Moi je parle, toi aussi tu parles. Toi, debout, quitte là. Debout. Imbécile. Non, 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 non. Non, non, faut pas, il faut pas aller jusque là. Moi je parle, elle aussi elle parle. Au finger, pourquoi? C'est quoi ça? Topesa yango wana soki ofingi yo bakofinga lobi, c'est pas bien. Tozosala nyonso ezaka mpo na bolamu na yo. Nakofinga te. Eza mpo na bonheur na yo, tozobongisa avenir na yo. Otomona bafi moko boye, soki otali bateni nanu teni kaka alati ya basse classe, aleti lobi to banongono oyo bandolata biloko mikusu, otiki libumu libumu pole mpo ofingisa biso. Arrête, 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 je dis bien arrête. Soki ogangi mwana, kofinga te. Ozoberse ye mingi. Non, eza question. Omoni ozoberse ye mingi, yango wana ozomona yango, c'est ça le résultat. Kofinga. Non, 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 il y a un temps pour tout, un temps ya koberse, un temps ya kokotisa na nzela mpe kolakisa que non, ce que tu fais, ce n'est pas bien. C'est ça. Soki yo ozokita mingi, tikaka ngai na mataka mpo tosunga ye. Aoyambaka te. Allo, allo, wana papa Ngwangi, allo. Kata bandela, kata bandela esi soki. Bayebisaki nga so na soli na papa na koyeba pisa papa na biso azala wana. Kasi bandela lisusu. Esa kufa na Arabie Saoudite te. Ye Dacosta, makambo eza kaka pasi, eza vraiment. Comment mama koyoka bino alakisi bino papa na bino? Ça, c'est être irresponsable. Moto papa moko. Mais sikoyo alakisa biso papa te kwana. Sikoyo nga mpe eloko yango elekelanga oyo na bituna, koma na age oyo toza, toyebi papa te. Soki papa biso azalaki ata mvi tongo, tonyokama boye te. Fo nayebisa nao tonga su avandisa nao mama bango mibale, ayebisa ye Teresa, lakisa nao bana papa na bango, parce que c'est pas normal nde toza bogalère boye. Nakokende na famille ya papa mpe nasengi mbongo, bapesi nga mpe mbongo, natie mpe na poche, nalia yango mpe nga moko, napesi bino nyonso te. Opesa biso te. Nga mosala démarche wana. Nga mpe naosala démarche na yo. Démarche nini ozosala? Nga abengaki Irene Mayala na Suisse. Ayesa papa aza wana. Ayebisi nga bina nga Rosi, zala kimia. Yo kutu na mama bino babwa bana basi, telle mère telle fille, bokoki kovanda bino mbale. Mama biso omoni nde bozala papa na bino azalaka soki mpe na mingadi, soki mpe wapi etu eloko te. Ya Dacosta, osala makambo loko oyebi te. Ngai na mama esimbaka te. Ezosimbaka te. Mpo natelemeli na biso yaki mama, lakisa ngai papa na ngai. Banda wana mama lokola soyini si na biso eka makambo ya papa, mama atelemi akei. Sukasuka yaya nga santa papa akufa te, papa aza na bomoi. Papa na biso mpe na ndoto na ndoto ye, papa aza na ndoko monene, aza na mbongo, oui. Oza bato ya courant, oza bato ya courant. Tika makambo, oui, kota. Ma copine! Mon chéri, je vais venir. Mon chéri, ma copine, oui. Soki opianga adresse na oya oyo okoya te. Bando te, ye nakosa camarade na ngai. Ye na ngai. Enchanté. Banda, ça va. Mama, basali. Mama! Mama! Mama, yaka camarade na ngai ye. Yaka camarade na ngai ye LP. Eh, eh, mamoni camarade na ngai kabela ye nga mbongo. Okokanisela ye nga mabe. Eh, ye. Merci, bikisaka biso 3 jours, 5000, 5000, 5000, 1500. Soki etikaka tolembela yango loso 1000 fois makala 500 ya solo mpona kosi mwasi kitoko. 10 dollars, 3 jours. Ya 4 ekutu te, 1500 etikaki na suka nde tolembaki yango loso. Après 500 so makala se biso ya Nzambe apambola ye. Nakende na obenga. Likambo te, yanga asalanga na kati mwasi kitoko otangana. Mama, camarade nanga ya église ya kala nde tosalaka famille baekonte. C'est comme si cette chaise-là n'est pas bien. Ça aussi c'est bancal. Il faut prendre. Tu prends, tu peux la donner ça. Ezala lese, parce que ezala lese comme vous êtes. Rosie, parce que si je t'appelle Rosie, ça te va. Non, Elvi, osenga surprise mpona okoka. Nayebisaki yo, toi là, c'était mais il y a longtemps, je te voyais plus. Ah, namona te non, c'est là, c'est ma soeur. Ah, et sinon, ma chérie, qu'est-ce que tu es devenue? venu quand tosololaki ata nga naoki susi na yambi ata na eloko te. Nga nde tobima so tokende tosali tour, non? Non, mais dis pas ça, ma chérie. Je n'ai pas aimé. 10 dollars, 3 jours, ma chérie. Qu'est-ce que je t'avais dit? Nayebisaki yo zwanga lokola ndeko no. Si y a un problème, appelle-moi. Napesaki yo numéro, nayebisaki yo si y a un problème, ne résiste pas, benga ngai. Wana mama na nga, nasepeli te. Rosie, dis-moi d'abord, 3 jours wana bogéraki yango comment? Kolanda mama te. Omoni sentiment lokola amoni yo, abimisi yango. O mama aza libongo. Non, yo oyebi mama te. Tala. Otalanga bongo pourquoi? Pourquoi? Il y a un problème? Yolande, kolande te. O comédien monene asekisaka te depuis atelemaki. Yazaleka. Non, tosolola te na. Aya, d'accord. Omoni comédie na yo partout, kasi na mbayaki asekisa gentil ngai. Sinon tokende na, j'ai promis quelque chose à maman. Tokende comme ça, tozwa. Siko ebi kote tokende boye, ça va? Ah maman, sens-toi à l'aise. Oyo oza nango nde yango nazala. Mama na oya. Mama, tozoya. Tala. Nazoya mama, naotindela quelque chose, naotindela 100 dollars epa mocoki, naoyelo 100 dollars. Te mama. Te mama, biso tobeta mwa to entre nous. So apesi te, nga mona oya lobi. Oya. Na oya lobi. Naopesa. Merci, au revoir mama. Muchopi abi otinda nga 100 dollars, alobi kasi efeti abi 100 dollars. Papa alobaka nafunga eloko, nakofunga mpe mwa boutique na ngai. Tika mama, otanga nini yango? Namela te mama, babi oyo nde namela bamasanga esalanga bakwiti balibanda komela solution emonanaka te. Namela, ma chérie, elongolanga bastress, elongolanga bagraisse, ka nde na moral ezongi normal. Yaya, nobikisa te mpo nga moto aokelenga mawa azalaki te. Nopanza oninga mamisa, noyoka, noyoka te. Vi nanga kaka na nani, oyoka te beti ka nde docteur ayebisi nga bi mama apesi nga baconseil, abi nango kovivre koleka ata moto ana malaria. Moto malaria kuta kobela malaria lelo akufi, mais yo so ozorespecte cure, orespecte bakisi na yo, okovivre longtemps. Yaya, mama kade natelemi boye, natamboli na nzela, naoyeba, naoyeba. Yebisanga, yebisanga ma chérie, mpona nayebiso parce que tu es ma copine, ma confidente de tous les temps, de tout moment, parce que on vit l'amitié de longue date. Ah oui, et puis tonanga nini sama oloba nanga nini, nabosana sama oloba nanga nini. Oh chéri, okendaki pa docteur, docteur alobaki nini? Obelaki nde obandi kosala kobilabila wana, bafièvre wani. Docteur alobani nga nayebisi nga bi non chéri, alika nayebisi nga bi chéri nayeki malaria, batraite nga. Mon amour, kani nalinga sam nanga, mobali nanga pembe, tobuta babebe. Sikoyo nga mamisa oyo nakeki kopesa chéri mpo nazwa somo ya kutana ye te wana kutu fo Yesu limbisanga. Faut oyebisa ye, ma chérie. Conseil nga opesa, faut oyebisa sama yeba mwesi olingaki na motema na mobimba, protege, protege comme ça wana bokoma bobota bana bino. Oui, non, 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 omoni mwasi sida, omoni mwasi aza atteint na sida. Te koma finanga te, biso koma finanga parce que nazo finanga. Oyo docteur apesaki yo, te oui. Docteur apesaki yo, faut respecter traitement na yo. Moni naofingo te, ma chérie, nakofingo te. Bato nyonso bakobonga yango, mais naza na mposa ovivre longtemps. Lokwa esi likambo ekoyi mama, likambo ezwaka motu, faut toluka siko solution. Solution toluki yo ndeni? Respecter traitement na yo nde docteur alobaki. Kopanzapanza yango, opanza yango ndeni? Moto aza atteint sida, barapport sexuel faut odimine yango. Ere odimine barapport sexuel, ozovanda, orespecte traitement na yo, omonaki ovivre longtemps. Ndolinga samno makasi bongo, respecte ka traitement na yo, puis protéger mobali na yo. Ebemba traitement oyebisanga kosaka nanga te tobebana. Omoni yo te tika na tobeba omoni yo. Beti Beti. Lobaka na yebi yo te. Beti. Mabiswanga ata tobebani mama esanga ni shoni. Oyebi ye nde oza na. Ekosala nga ni shoni. Oza ndeko na nga. Oza su copine te. Omoni ntina yebisa omoni verité na nga. Te. Verité na nga. Peso eza malamu ma chérie. Oui, nazo koma esika olobi. Omoni verité na nga. Oyo nayebisi yo état de santé na nga. Soki nayebisi yo eza parce que tu es ma sœur. Oui. Et puis vérité wana yoka nde moto oyebi yango mpe yo moto otikala oyeba yango vie na nga mobimba. Lelo soki vérité wana lelo eyebani loba ezala yo nde moto obimisi vérité wana. Et puis nakolinga te un jour nayoka yango na matoi ya moto. Sam aza mobali na yo te, aza mobali na nga. Lelo nga moto adétruire vie na nga. Hein? Aza l'aise abomi vie na nga. Sikoyo ngai oyo pwani mpo natika bolingo na nga mpo yo detu opesi nga conseil. Kaka déjà docteur alobi na nga kaka déjà omoni omoni d'autre part eswa yo te omoni vérité na oyebi so eswa yo te nalobana na sakuti oyebi ke na regreta lelo. Ok, mami oyebi yango okosa yango olinganga te. Oyebi yango. C'est que toza bandeko te. Oyebi yango na voix normale. Toza baninga kasi. Na pe mutu mo pe nakobanga. Oyebi yango. Yoka. Zala kimia, ma chérie, otika koyoka ngo epa motu te. Là vraiment, zala sûr et certain. Otika oyoka ngo epa motu te. Na ndeko na yo na olinga jamais bato na bandu leka nzela ba eh ndeko ne ye wana azalaka na sida non non non. Otikanga te yawe obwakanga te papa pesa ngai makasi nayeba kolonga bitumba na nzela kotika ngai te yawe obwaka ngai te papa pesa ngai makasi.